Mosika na uti bene na kokende kotambola na kotambola Yesu nde lisungi kolona bolingo kolona mawa kolona bolingo kolona ngulu eza na papa mokote akoko kangela mwana na ye motema eza na papa mokote akoko ndima mwana na ye asufri tozo mwana na mokili awa na se papa zobi matongo azozo nga pokwa rien que pour lier sa mwana rien que pour lati sa mwana rien que pour garantir vie à mwana akombe plus forte raison notre père céleste oh bien aimé dans le ciel tu y as un père lorsque yo lelaka papa wana monaka. Ce qui est au landin, c'est la prière, la difficulté, na yo et qu'on demeure toujours difficulté. Ce qui ont embrassé, voit la prière, la maladie, na yo et qu'on demeure toujours malade. Pour être, osaka, qu'on revienne en soi-même. Mais tu as un père dans le ciel. Attends, au coup, fait la papa, nanzo toboye. Mais Yesu, aza papa, na yo. Au coup, osaka, papa, na mokili, mais osaka, Yesu. Oh, bien aimé, Yesu, aza papa, oyo, aza responsable, papa. L'excellence. Papa n'a yo koki ko za irresponsable, mais Yesu aza responsable. Papa n'a yo koko beta yo kara. Ato akoko kipe yo te, mais Yesu a ki parabana na ye malamu. Oza na papa non na lola. Le problème za o ganga kate ganga e pa na ye. Banda ko bele na Jésus. Banda ko bele na Jésus. Banda ko bele na Jésus. Oh rabasaka ya ba prosa ya mama. Tikana uti. Bene na kokende, kotambola na kotambola, Yesu nde lisungi. Mosika na uti, bene na kokende, kotambola na kotambola, Yesu nde lisungi. Kolona bolingo, kolona mawa, kolona bolingo. Kolona ngulu, alléluia. Kolona bolingo, kolona mawa. Kolona bolingo, kolona ngulu. De abutu pe moyi, Yesu nde lisungie. Eye kamela bomo inanga, e yanuna bituna nanga. De abutu pe moyi, Yesu nde lisungie, likonzi ya bomo inanga, eyanuna mituna nanga. Kolona bolingo, kolona ngolu, kolona bolingo, kolona ngolu. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur, encore une fois, shalom, que le Seigneur Dieu vous bénisse abondamment. Bino baye bozo zo abiso de près ou de loin laisse que notre Dieu nous amboto kabela bolenge à salande gomoro bolamu n'après-midi alelo. Voilà bien aimé dans cadre ya rendez-vous pe ya émission na biso ya intercession auto bengango prière ya balongi. Aujourd'hui je suis seul dans un ande kwa alvinte lelo na ko kamba bino na mabondeli na ko mema bino na kati ya mabondeli. Bien-aimé, mes missions, oyo za émission oyo et mes marayons na présence sans zambe et mes marabiso devant le trône de Dieu. Alors cet après-midi, nous avons barossa la moto, moko bola mon après-midi à l'élo. Yo moto za na ba problème, yo moto za na situation moko difficile, yo moto za na maladie, oyo eza inquérissable. Nos hôtels sur le nom de Jésus, eza capable ya kosa la nyonso na bon mon abino. Tolobi, amen, biseka tozali. Voilà, bien aimé, tozana kadre mission na biso, intercession, prière, yabalongi. Prière na biso, ya pokwa ya lelo, to ya après-midi ya lelo, eza basé sur livre moko na kata Bible, na mokanda ya Matthieu, chapitre 6, verset 9. Biseka bozali, tozotanga Matthieu, chapitre 6, verset 9, au nom de Jésus. La Bible nous dit, voici donc comment vous devez prier. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien.
pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tout le siècle, le règne, la puissance et la gloire. Amen. Voilà, bien-aimés, et ça livre Oyo, Ndeko Tambou Sabiso, pendant tous ces temps, autour de nous, se retrouver dans le cadre de l'émission, Nabiso, prière à Balong, toujours le point par point. Mais le long après-midi, le long, toujours le à ce qui concerne notre Père. Mais il y a ce que nous comme premier point, notre Père. Donc, prière Nabiso, et après-midi, le long, est basé sur notre Père. Bien-aimés dans le Seigneur. Ezali na nzela mon côté oyo epesemela moto akutana na nzambe. Il y a une seule voie. Eza un seul moyen oyo epesemela moto akutana pe asolola na nzambe, c'est que par le moyen de la prière. Moto akoki komo na nzambe te. Moto akoki kokutana na nzambe te. Soki aleki na libondeli te. Voilà bien aimé, ma problème au yozanango, ma difficulté au yozanango, ma situation difficile au yoyo, osa ko traverser. Yeba ke ekobongo na kaka ceux qui ont embrassé la voie de la prière. Ceux qui ont landi nzela ya prière, tu sais, problème na yo eko demeure toujours problème. Ceux qui ont landi nzela ya prière, tu sais, difficulté na yo eko demeure toujours difficulté. Ceux qui ont embrassé voie ya prière, tu sais, maladie na yo eko demeure toujours malade. Pointe, osa kaka ko revenir en soi-même. Mais ceux qui ont embrassé la voie de la prière, maladie nous a la possibilité au bon moment comme ya guérison. Voilà pourquoi le lot hier soir, je me suis dit compréhension. Ma disciple est fanda qui. Ma moni Jésus, ma yé pembeni à Jésus. Ma touni Jésus motouna. Ma loube na yé maître. Comment nous devons prier? Et le quoi liboso? Prière basa la rango na loyengete. Prière basa la rango tchanga tchanga tse. Mais ezali na manière moro bo basa le la prière. Au commun, la question est à disciples Ali, Ndengendini et Sengeli Tobondela. La qui s'abisso l'Olengendini à Kobondela. Ah, j'ai vite compris que. Et ça n'a pas te belé, baye barakobondela. Bate belé ba priaka, mais baye bakakosa la prière na bangote. Bate belé ba bondela ka, mais baye bakakobondela. Prière est le fait de sa koganga. Prière est le fait de sa kobele la Jésus. Mais prière est Ali na l'Olengé dans le basale la rango pour Nzamba yoka. Voilà pourquoi ma disciple Baya qui retourne à Jésus motuna. Balobi maître, la qui s'abissonne de n'y a qu'au bon de là. Oh, Bible, ça, qu'on le banabiso, le locomo, comme bien aimé dans le Seigneur. Bible, ça, le banabiso, vous priez, mais vous ne recevez pas parce que vous priez mal. Et ça, dans ma tebele, ma don de la rabazoua, kate pour ma bon de la ramabe. Et ça, dans ma tebele, ma prière, kabamon, à l'obo, qu'on a zambete, pour ma salle à la prière, n'a pas ma bé. Mais Jésus, on répond de ma disciple. Alors, bien, ma disciple, alobi, voici donc comment vous devez prier. Alors, il y a quatre prières en abinom. Premièrement, et l'eau liboso, ce qui est bon de là, notre Père qui est au ciel. Voilà notre thème, voilà notre sujet du jour. Notre Père qui est au ciel. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Dans la Bible, ça koloba ke, ma disciple, notre Père. Lien soit zone sa ba disciple na origine na bango. Bible zo lo banabiso ete. Vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. Cela veut dire, tant que bino bozali na mokili, ceux qui bolingi bo prier, et sengeli bo se référera na source na bino, na origine na bino. Yakobele la ka père, père, notre père, tata na biso céleste. Oh bien aimé, et ça na papa morote na mokili. Oya koki ko kangela mwana na emotema. Tango bazo lobela papa, bazo sala allusion ya bana. Mais malheureusement aujourd'hui, bakoma ko benga papa par signe de respect. Omoni papa, omoni ndeko mobali moko bimi mandefu, babenge papa par rapport à mandefu na ye.
omona ndeko mobali moko abimi libandi babenge papa par rapport à libandi na ye ndeko mobali abimi suki ya pembe babenge papa par rapport à suki ya pembe le loko tuna koma komona par rapport ya âge ya moto bazo benga moto papa off c'est faux et archi faux moto bazo benga père c'est celui qui a un ou plusieurs enfants botata ya batu paternité ya moto eza par rapport ya âge na ye te mais paternité ya moto eza lié soki moto wana aza na mwana moko to bana ebele dans ce cas bakobenga ye papa donc moto koko zala ta na 40 ans te 50 ans te mais si il a 17 ans ou bien 18 ans mais aza na mwana il est déjà père. Alors, tant que Dieu soit soyez mis à ma disciple, que tant que vous êtes bon de là, notre Père, cela veut dire, à ce zongi sabango na origine na bango. Or, tant que moi na zo benga moto, tant que moto benga mi Père, cela veut dire, moto na za responsable ya bato ba benga mi bana. Donc notre Dieu, il est le responsable par l'excellence. Responsabilité ya Nzambe et tali sa marapo biso toza. Soki Nzambe, soki biso toza la kité, Nzambe n'a jamais la responsabilité. Alors Nzambe benga mi responsable, ton responsabilité ya Nzambe zo tali sa po biso bana tozali. Et ça na papa mon côté, akoko ndima souffrance à mwana na ye. Et ça na papa mon côté, akoko kangela mwana na ye motema. Et ça dans papa mon côté, à quoi qu'on dit maman en a eu à souffrir. Tous les mois dans mon kili, ah on a sait. Papa zobi ma tongo, à ce son à pourquoi? Rien que pour lier sa moine, rien que pour l'attir sa moine, rien que pour garantir vie à moine. À combien plus forte raison notre Père Céleste? Oh bien aimé, dans le ciel, tu y as un Père. Lorsque yo l'élaka, papa wana monaka. Lorsque yo nyo kwamaka, papa wana monaka. Situation difficile, oh yo zako traverser. Mais le problème est que au milieu de voilà pourquoi quand on a mon nom. Alors, lorsque on lingo prié, notre Père qui est aux cieux, oh bien aimé, yeba ke oza pèlerin na sia mokilo. Donc, on outi quelque part, on kozonga quelque part. Bisika na yeza ma belette, bisika na yeza lola. Mais na sia mokileza oza na okara voyageur. Maintenant, la difficulté, pendant votre voyage sur terre, la difficulté, c'est que vous avez vous avez dit que voilà pourquoi nous avons permis un problème comme la moto, un problème ne comme la pamba. Mais c'est parce que nous avons un posa. Il y a un peu de temps, un communion permanent. Bien aimé dans le Seigneur, n'ayez qu'à exhorter mon tomorrow en après-midi à l'élo que Osa orpheline t'es. Tu y as un père dans le ciel. Osa orpheline t'es. Tu y as un père dans le ciel. Attends au coup fait la papa. Nanzo toboye. Mais Yesu Osa papa na yo. Au coup Osa na papa na mokili. Mais Osa na Yesu. Oh bien aimé, Yesu Osa papa oyo Osa responsable par l'excellence. Papa na yo a conquis Osa irresponsable. Mais Yesu Osa responsable. Papa na yo koko beta yo kara. Ato akoko kipe yo te. Me Yesu aki parabana na ye malamu. Oza na papa no na lola. Le probleme za o ganga kate. Ganga e pana ye. Talisa ye te yaza tata yo za mwana. Yesu alobi notre père. Na priya na bino boba na kolobana no notre père. Bien aimé dans cet après-midi tozo ganga e pana ye. Tozo ganga tozo bele la ye. Oh bien aimé mozo traverser situation moko difficile nde na zolo babo. Mais pourquoi zo kanga monoko? Pourquoi zo kanga maboko? Pourquoi zo ganga tse? Olinga kioti kala kimia so ki papa zala kite. Mais lokola papa moko zana lola oza n'intera ko ganga epana ye. Ozo traverser likambo moko le loko ma sijo ya lichon. Batonyo so soki bamonyo fo baloba. Il faut ba finga, il faut ba tonga, il faut ba loba ke mobali ya boya yo, il faut ba loba ke obetela, il faut ba loba ke obota kate, il faut ba loba ke okoku falobi, il faut ba loba ke maladi wana, ndeza bweza suka pona yo. Mais ozana papa o yazalina multi service.
grâce. Papa n'a pas zaga wana te pona ko peso mbongo, mais papa n'a pas capable de faire peso mabota. Voilà un vantage que zana papa na biso na lola. Il n'est pas capable de kaka ko peso mbongo, mais je suis capable ya ko bikiso na maladie wana. Au lieu de penser que nzambe kutanisanga na docteur moko ko bikisanga te penser belela ye na bikisa yo. Il est rafa belela ya bikisa yo. Ezana maladie moko tse oye lekela tata na biso na moto. Ezana problème moko tse oye lekela papa na biso na moto. Ata sida na kombo Yesu ebikaka. Ata problème difficile na kombo Jésus ezwara solution. Le problème eza ganga. Source na yo eza lola. Tu y a un père dans le ciel. Le loba ye bara moto oye za mwana moto songolo na poste non na ye. Ce qui est mon moni frère Arnold, pour que ba frère Arnold azali moto ya tel, bako ta la poste non aye, comme on est commande. Ah, frère Arnold commande. Donc, il y a une chose qui est moto, le la comment koza la, bako ma koye ba tata ya moto par rapport ya kombo ya moto. Mais yo, pour que ba tata na yo, ba yebake ye soza tata na yo, bako lura kou makamba kombo te, mais bako tara makamba o sale da yo, bato ba yebake moto aza mon ensemble. Le la bato bako ma koti a doute que aza mon ensemble, pour bazo mona elo komo kota malonga na vie na yo. Elingo le bate que Jésus est incapable. Elingo le bate yonde olingi koluka Yesu te. Na premida lelo, bien aimé to lingi to bele la Yesu. Mama benga papa, papa benga mama, mama sangi sabana, sangi sa ribota, kanga porte, boya makelele, tokota na prière ya balongi. Na bi na premida lelo, Yesu abi misa motomora molongi. Na bi na premida lelo, na maladi na yo osa molongi. Na problème na yo osa molongi na situation difficile osa molongi kanga miso na yo zala concentré tolingi tobele la papa ya lola akita akata makambu na biso tolingi tobele la ye tolingi to invoke ye bisiko sa zala concentré au bien-aimé je sens sa présence il est là parmi nous bisika osa atanga na zate mais papa wana za azoyo kayo azomo na yo tolingi tobondela. Wo na bele lanzambe nanga na bele lanzambe na mawa na bele lanzambe nanga kino akoya nula nga yawe na bele lanzambe nanga wo na bele lanzambe na mawa na ina bele lanzambe nanga kino akoya nula nga na ina bele lanzambe nanga na bele lanzambe na mawa na ina bele lanzambe nanga kino akoya nula nga yawe na bele lanzambe nanga wo na bele lanzambe na mawa na ina bele lanzambe nanga kino akoya nula nga na zoluka nzambe nanga na zoluka nzambe na mawa na zo bele lanzambe nanga kino akoya nula nga yawe na bele lanzambe nanga wo na bele lanzambe na mawa wo na bele lanzambe nanga kino akoya nula nga balobi nanga Yesu we eh o salaka bikamwa Yesu we eh yango na ye Yesu we salelanga Yesu we oh balobi nanga e balobi nanga Yesu we eh o salaka bikamwa Yesu we oh yango na ye yango na ye Yesu we salelanga Yesu we. Voilà bien aimé, avant to kota na prière na yoki kati nanga to prier pour na bande ko nyonso ba obonde bazo bela bisika ozali yo moto zo bela avant to kota na ba requête c'est belé belé mais na to na yoki kati nanga to bondela na bande ko baza ko bela yo bi pa yoza bisiko zo bela zo loboko na mobali chaka bisiko zo bela to zo sa na prière bien aimé bible zo loba na biso nguyeza na monoko ya koloba malamu pe ya koloba mabe yo moto zo bela na yebite bisiko zali na yebi yo pete mais bisiko za so yo zo reconnaître za na malade di moko tungisa kayo zwa loboko na mobali chabi sike zo tungiso to zo bonde le longo kan
Banga misu no sala concentré, toujours invoquer Jésus. Loba nkolo Yesu. Loba lisusu nkolo Yesu. Loba ya malamisa to kolo Yesu. Na après-midi à lelo. Na yali boso na yo. Loboko yonga na tche. Bipa yonga na zobela. Na zondi misama ete. Eza loboko na ngate. Na ekomi loboko na yo. Bipa inyo so malade eza. Maladi o e wumela. Enyo kolanga. Ezo bambula na bambula. Na après-midi à l'élo. Le nom de Jésus. Ganga makasi loba Père Céleste. Ganga lisusu loba Père Céleste. Ganga yambala misetu loba Père Céleste. Biki sangai. Ganga lisusu Père Céleste. Biki sangai. Allez, banda ko bondela. Banda ko bondela. Bele la ye loba na ya biki sa yo. Au moment où yo zo bele la ye. O bien aimé, azo yana secours na yo. Azo yana secours na yo. Bipa nyo so yo zali. Zala na kondima. Zala na foi. Ke loboko na ye. Eza moku sete. Ezo simba yo. Pezo biki sa yo. Banda ko bondela. Banda ko bondela. Banda ko priye. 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 Au nom de Jésus. Tokoti na deuxième requête. Bien aimé na zondi maete na zo prier na yo. Bipa yo zalim. Zana kondima. Ozo ganga na sima na ngai. Loba nkolo Yesu. Loba lisusu nkolo Yesu. Loba na après-midi à lelo. Loba lisusu na après-midi à lelo. Na ye pa na yo. Na ye kota lisa yo. Likambo na ngai. Na sengi na yo. Kota likambo na ngai. Kota likambo na ngai. Kota likambo na ngai. Soki nga eloko nyonso nga na koganga, yo bipa yo za na ndako. Oza loza na metro, oza loza na bureau RR ya pause. Oza loza na ndako, yo zongisaka kaka kota likambo na ngai. Eloko nyonso nga na kotanga na kombo, yo kozongisa ngoto, yo zongisaka kaka kota likambo na ngai. Likambo maladi na ngai, kota yango. Likambo maladi na ngai, kota yango. Probleme na ngai, kota yango. Ba difficulté na ngai, kota yango. Mignololo na ngai, kota yango. Chômage na ngai, kota yango. Problème ya document, kota yango. Célibat na ngai, kota yango. Maladi na ngai, kota yango. Bitumba na ngai, kota yango. Au nom de, bipayo zali tombola mongongo. Banda ko bele na Jésus, banda ko bele na Jésus, banda ko bele na Jésus. Oh rabasaka ya ba brosa ya mama. Bele na Jésus. Lobana ya kota likambo na yo. Lobana ya kota likambo na yo. Likambo oyo bato bako kite. Jésus aza kapabe ya kokota. Jésus aza kapabe ya kokota. Lobana ya kota. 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 Au nom de Jésus. Tozo prier sur ko dernière requête. Bipa yo sali. Nga na zana plateau. Mwena telema ezate. Par rapport ya encadrage. Me yo zana ndako. Ozana possibilité ya ko telema. Bien aimé, bipa yo za telema. Yebisa papa, yebisa bana, bo telema. Tozo sa suko prière d'autorité. Bien aimé, ba geste nyo so to salara d'une manière spirituelle. Ezalara na ba effet makasi. Yo ko touvan o loko ba geste moko simple. Mais ezana ba effet, pe ezana ba efficacité. Bipa yo za telema likolo. Tozo sa la prière d'autorité. Ozo kende ko telemela. Ko bengana. Bien aimé, yo moko za prophète pe prophète servi na yo. Oyebi molimo nini ebundisaka yo. Oyebi likambo nini ezo tungisa yo. Oyebi difficulté nini ezo zangiso kimia. Na lingi o telema likolo. Oba na koloba na difficulté wana abima na vi na yo. Bien aimé, loba bima. Anayo ki yo te ganga makasi loba bima. A ganga ya mbala misatu loba bima. Bien aimé, kandengo zo bengana ye kandenge pazo tika yo. Tala bien aimé, molimo wane le kyo na nguya te. Maladi wane le kyo na makasi te. Nazana posa lelo o gange la yango bengana ye na vina yo. E loko nyo songa na ko ganga. Na ko tanga. Yo songisa bima na vina ngaye.
yo molimo maladi bima na fi na ngai yo ba demo bima na fi na ngai molimo seliba bima na fi na ngai ya boka uki bima na fi na ngai esprit de mort bima na fi na ngai ba lien ya famille bima na fi na ngai ba malédiction ya famille bima na fi na ngai lelo bima na fi na ngai lelo bima na fi na ngai lelo bima na fi na ngai allez bana ko bima na ngo bengana yango bengana yango bengana yango bengana yango ebima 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 eza na via mobali na yo eza na via mwasi na yo eza na via bana na yo eza na ndaku na bino na libota na yo bengana yango bimisa yango bengana yango etika yo maladi wana ba problemi wana ba lien ya famille etika yo etika yo etika yo au nom de Jésus mi betela maboko makasi poza molonge ay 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 mi betela ozobeta maboko a bien te ozobeta maboko a bien te ya ya mi beta maboko poza molonge tala banguna balinga balinga toza molonge voilà bien aimé tokomi na suka ya mabonde lina biso prière ya balongi toza rana papa Alvin. Papa Alvin le loi a empêché na musala toujours ya media yango loko les a musala nzambe to sala yango bible lobi na ba moment favorable ou défavorable to prêcher le loba to sala le nzambe voilà pourquoi ngai moko na sali yango prochainement to zana papa Alvin bi pa yazali kola pambola la voix céleste mobimba nzamba pambola yo moto landi biso en ce net moment de partout zali nzamba pambola yo ozana difficulté ozana problème ozana situation moko difficile eza ko déranger vie na yo ozana posa ya prière kozanga te ko benga biso na numéro o ezali na se ya na se ya poste téléviseur na bino bozako na biso numéro wana eza numéro na ngai oko benga nga pona prière to ko assister yo pona prière maman problème o elingi dembikisa yo elingi tindi ko mela poison mela kiso kufa maman ko mela kiso kufa te ko mela poison te ko se pendre te Jésus est là o lingi ko mela poison soki Jésus azala kite soki ozaki na papa ya lola te mais comme tu as un père ko mela poison te po problème wana eleki yo mais eleki Yesu te c'est moi votre humble serviteur bienvenue Biano Mukwaya le fils de VKM biso église na biso zali Christ sauve bisika tozo sa la nzambe. Adresse Nabiso, Tozali na Yolo Ezo, Avenue Kalengo, numéro 11 bis. Ndeko moko wana asungi biso, tozo futa kaye chaque fin du mois, tozo futa ka espace, a boito tonga église, mais a lobito futa la juste kaka espace. Mais tango bambou lezo beta, bambou lezo bima, ezo deranger biso. Alors tozo bonde l'anzambe, asunga biso, tozo apenda, et si kaya malam, o toko continue moussala na ye, pe toko tonge la ye. Toza moi ba defo ezali meton dima kaka momentalement toza la rawana to bonde la bongo oza la posa prière yaro région de biso na kalengo numéro 11 bis na yolo ezo toza wana ke ke soit ndenge ezali me toza wana pour un temps nebi ke nzambe a osunga biso tokozwa esika ya malam o tokobatir pe tokoyeba ko salela ye malam alors nzamba pambola yo toza na posa ba requête na bino Nzambe apambola bino yozana likambo ndimisa bana courte prière to sali awa nzamba peso solution alors si tu as un problème ozana maladie situation mo difficile ozanga te ko benga biso na numéro o eza affiché wana na barre ya kan na bino pe tokoyeba kosunga bino na kati ya mabondeli alors pour cet après-midi que notre Dieu le Dieu dont je suis le serviteur vous bénisse abondamment. Ciao. Que le Seigneur vous bénisse. Bye.